Allo Noëlla, bonjour. Bonjour, nakebengo Henriette Nzambe Kari. Boni Noëlla? Non bien, nga na bien te. Banda bato bandi kobenga nga, kokomela nga lobi na mambo yango eleka na ye ndeni bande no ndeni mambo alobi. Oh, lobi na fai na mesa naolia, oyebi na ate ate mpe na liboso na nga apesi nga baderrière, ayeba na mesa bato apesi baderrière, bandozonga bato mais debout juste devant nga, moto aolia. Toboyi te kokola no éducation ya malonga te na famille ya malonga te, eya kota bato, mais respecte les gens. Alinaka moto matumu otia na compte digital, obundisa, oyiba, boyibanga baémission, bolukanga baproblème. Bato ti bomoni ke Nzambe ayeleka, Nzambe esimba te. Nasunoli bino chaîne, bakoma ti na niveau bacontrat nasignaki na baentreprise ebele, na perdre plus, na perdre plus de 5 contrats pour beaucoup d'argent sur une année, parce que ye na ekiri na ye na bapatron na ye na bana misala te, bazala raison mo bana misala, bamusicien bake basala oyo bakosala. Soni esala bango mpo bacomprendre te mbongo etourne baémission na nyonso na bastudio ezowuta wana, mais naocomprendre te so andoki. En plus, même vidéo ebimi wana, sosali vidéo wana bien, omona bato baosonga mibale to wana ekaka moins 2 mètre po bato bana na kati na bana biso na ye. Et puis soki ozomona vidéo yango, batie baopesa bapeti na ye. Noela azala na bapeti, bazala na bapeti te, baza eloko te na bango na bapeti na ye. Mama, ebongo plainte yango yoka esi Nzambe moto akita asambisa kaka bato, bosambisa moto akufa te, Nzambe akokita te. Donc eloko eza te, baza eloko te. Loba ere atelemi liboso na o. N'importe quoi, bandiki pesi meme bato alobaka akuna masoko lokola yo te, nazopete nayesi mwana mama kolanda te. Soki mokolo osa betifu na butu na liboma, nabendi mwana na servir aoye, imbécile, pétasse, ndumba, papama abandi afinga, afingi Fally, afinga, afingi Fally. Nga o namona oza amoureux ya Fally yango se kozaka pene oya mwasi na ye. Kende afingi yoka ndumba papa mbobi na kindumba na nga neti yo te. Oyo omonaka bapatron obangaka na kindumba na nga bango nde. Imbécile na mobali nanga bando finga nani nati respecte moto akabelako mbongo, yo futa baloye na mbongo ya simse, yo tanga simse mbongo te, otutisa motuka yango, ozanga mbongo obongisa simse te, moto arépare yango, zala motu oza baimpolitise dans les vies, osakana na bato nono okipe yo te. Nyama fomomi ngai nati mpona fomomi okosi, bimisa foto ya meri, bato bamona ti okumisaki na TV, moto amona mwa. Mama, ebongo kifomomi yango na kivrai chéri ezalaka nini? Mpo oza déjà madame, mobali no asalaka diamant, oza na mituka, oza na mapangu na age na yo déjà combien de filles, oza na moins de 35 ans, bato baokotela yango bandako ya nganga, bato baosimbela yango bakisi. Kitoko kitoko, oza na kiba kitoko, olala nango nzala nde obi kitoko kitoko eza ni bassin to elongi to kitoko eza o boni. Ya oloba na ngai nga bandosaka bandako wana na 23 ans. Noela mama, jalousie ezali mpo yebake, jalousie ezali kaka ndenge oza bongo, esalaka déjà bato complexe, baomona ke Noela aza nzoto mike me mayele, mpo devant mibali otelema, okolata otelema, même na basi ya kitoko obimi miss banda na age nini obilo mosusu. Ifo ozongisi nanu mutu ke parcours na nga vi bakote na niata baprojet na ngo bakote olotaka. Donc kote nga nauti na place naza, eloko esuki kaka oya mwasi ya libala, bilo mosusu osala na limite po oyebi kaka naa na belle famille, mobali ya oloba mpo neti nga ndumba boye mpe ngai tozokisana wana. Inutile, ngango nalingi mpe ya leta, omoni ya leta ntango okota baoya na video na bango mosusu bana batie na YouTube. Siko bato bazalaki baya baportable, eza kaka bango yo ngati bato to bango na clique na bango ya d'autres vidéos qui existe ya bainsanité ebimi na monoko bongo, bétise ata makolo ya basi ebimi wana, elaka liboso bétise efingami. D'ailleurs mwa mobali déjà swanaka na mwa mwasi te, mwa mobali aose respecte et puis na miso ya bato oswana na bato ndeni. Boduga alongona ezemi na makolo ye, soki obondelaka nana boduga te, nde akenda makala bango nyonso, bato baencourage ka même klika bafille wana, bango nyonso bayaka bango TV ya bitula basi bango nyonso. Mama, omoni eloko esalaka bango koloba, miso ya bato, miso ya bato, miso ya bato mpe moto elobisaka bango oyo mpe batindaka fingo ere okotisa ye kasho 4 jours, collant jaune ekoma chocolat, banda bima akufa alekaka TV, mais akanga mbanga mpo atalaka ete banda ofinga ebele, mais ere akasho ekomi nga moko problème ya te. Ye kutu ata babomi ye wana, bango na bango bakulengelaka te chef na bango wana, makambo na bango kutu etali biso te. Oh. Mais likambo eza ke bokoki oswana, bokoki obebana. Okobeta mwasi en direct na TV, obeti mwasi azemi, aperdre zemi. Noela. Quelque part, en tant que patron, on peut se poser question que garçon faut koranger. Comment yo mombokende kosala badégâts? Jaki Ndala leo na Fali bazwa problème, akenda kofinga Jaki lisusu, akota kombo afali mobali ya mbalo comme ça bato baoyeba te Fali batindaki oui. Mais ka oui, parce que eya na sens te mpo moto aza proche no ere otambola na komona osala babêtises, so yo osepela nango to oloba nini? Non, nalingi boye te. Mais loka eza si soki mpe eza ndenge na bango oluka tise problème mpe eza te, neti babiso mpe toteka milimo, tokoyebana, eloko eza te. Mama, omoni kaka, Dieu merci mpo nazala ye wana te, parce que aoki kofinga, boki oswana, kobunda, makambo nyonso, mais neti ya mwana te. So nazalaka na ndenge nabamba molangi ata verre, ataka nde babaka innocent mowai oyo yanga azala naka ezwi ye, toke kaka hôpital to eleta soki asoye moto akufa. O bokomomatela bato, ata mobali ya motu tolingi ozalaka likolo na ye na ndeni ye ofinga ndumbake na mobali ni ya niveau ne oyo abima na o atuna ke ye sikoyo tolanda liste ya basi na ye, soit disant na patron na ye na nini, mwasi ata un mwasi na kitaso ozwa wa ye. Akoka koloba alela na kitambo na biso bazoli courage, alela mwasi na ye kala moko, aloba na pantalon aza na eloko te, lisango kipede na ye ngam na bandi yango mpo bato baofinga pede te. Ndeni yo mwa mobali moso na bana basi na bandoso alisa basi na Helene na ye te na ye. Donc neti na chaîne na RTVS asisa bango nyonso makambo ya Juli Ngala a bangalisa bango. Donc ye akota confiance ezalaka na TV, ye bato nyonso baka bandumba, ye mwasi na bala ya yango mpe alobi neti mwasi te, mibali nde bayebani te, c'est normal. Po biso kutu toka na CV parce que na bima mibali ya bien ti nabali mpe mobali nanga okipe nanga bien. Ye soki mwasi te, mibali bayebana te. Mama, t'inquiète, problème eza te, leta wana. Na butu nga nalali, so DJ mpe fote ba DJ babwasi, fote DJ Frank Mer ayi mwasi mbe toyebi, so ayi mwasi ya DJ Amarula mbe toyebi, so mapa DJ asite yango nde moyen toyeba te mobali na kala nani, po mwana na mwasi na ye ayeba na raza. Noela, yo kutu, yo kutu ko oza même pas na temps afinga mwasi na ye, mpo yo kutu oyebi mwasi na ye mpe te, oa mpe na problème na mwasi na ye te. Ye aza na baraison oyo afingaka mibali ya bato na kofinga, surtout problème yake ya mwana mutu oyo akufa. Omoni kunda banda ofinga mwana kaka na miso ya bato ebele bongo. Loba kaka mpo nga nazala ye wana te, mpo nga déjà deya naloba moto akomanke Henriette Kazinga, moto amanke Noela Mabino ensuite otanga na na vie nakoyeba yo, koyeba mpo mokili oyo moto asala moto aza te, Nzambe moto asala bato o a eloko nini. Tozalaka na hotel Felix, ngai ye Barbara ana nani mwana. Mwana bapake na bakati makofi ya lokuta. Ngai naza mwana soda, nakoli na teni nde na shege mwana kan. Donc bambeli kobima milangi, moto akufa te, eloko ya grave eza se moto akufi, moto akufa te, totya na se, toyokaka na biso, mais ezalaka te, faut respecter bato. Mwana wana mpe akufa, basala baanalyse, bima na eloko te. Donc te bima na eloko te, po tosala te analyse psychologique ya mwana te, akozala kufa ya poison, parce que mwana wana ti abandi osanza brusque 2 jours avant obe contrôle médical na ngalie matili oyo dossier mwana ezalaka, mwana azalaka normal. Et puis eza normal, mwana mpe ya bebe boyebi ye te, akufa ça fait 5 ans, si lelo bolobela mwana, est ce que lelo boomona mambo wana ya normal? Eza normal te, ezalaka te. Oh, bino mosusu omona wana misaki mokili, omoni yango kaka moto alobi no bongo, asengi yo pardon, otiki, eza esu normal te, eya normal te, mpo mwana aza bebe. Mwana oyo balobelaka ke mwana yango ere azalaka na bomoi, afingaka nga mwana ana alekaka mwana ana aka mobulu, mwana bebe ça fait 5 ans, bokoki obosana ye te. O yango lisumu yango wana kobima na moto aa na valeur te, eyaka pasi. Nakena kuna te, mwana akufa kala, famille na ye mo balalaka tranquille. Éducation eza important na vie ya motu, mpo kozanga éducation. Abengi ngai ana 3 heures du matin. Oh nono, ozapi? Na nalali nini oyo naa na le club na ti abenga bina, ayebisa yo wana abi na tie haut parleur na ti abenga bina, ayebisa okupeli mwana azo okupelaka te, lapa kombo aye na Fali mpo oza ya binemi ebele, mpo bando ba babêtises. Nga bi rapport entre zemi na ngai ye na Fali eza Fali ko abala nga mpe ko nabala mwana ngai ya ete leye akuta te. Nakenda kosala, napesi rapport, nabengi papa Gaston, nabengi Yuyu Mobambola nga ma Yuyu boyaka na te orépété mambo alobaki lobi na butu. Oyebi ka reconnaître bata digital présent baiti awa nati komoko bamama mabe boye oyo zaza un verre de trop. Nga mpe natuni nati, donc yo soko olangwe. Ezalaka na sens te parce que malgré mwana akufa ça fait 5 ans, mambo ya mwana bobosanaka te. Ozala na libala bazosala nyonso baboma libala no kobenga benga mobali euh, Dieu merci que Sims akipa mambu te. So ezalaki so mibali ka ya ya mutu chauffe boye mbe lelo oyo. So yo lelo okomi divorce okomi célibataire bango baozwani. To sentiment na bango ni est ce que eza na sens? Oh. Soki moto asombi mapangu eza kisi, banganga baza ebele, baomona banganga te, banganga baka bakote kuna bakota suka, oyo alingi nalakisa na memi ye. Yo mpe ke somba mapangu, somba mituka lokola eza facile, olekisi mpe bana na yo comme ça osomba mapangu na mituka. Bana na ye ata nganga oboya oka banganga nganga opesi mwana monganga alobi eh oyo te oyo bomba na yo. Nella kutu kobanga eloko te soki kosamba okosamba parce que baza na berere ebele et puis ebandi lelo te mpo ba preuve aneke biso moko toza nga kutu problématique mais nabomaka moto defosilisaka noela tika mais eleki parce que soki bafingi yo tookipe te boyebani bino na bino baza digital kuna mais neti ya mwana kufa kokota ti na foyer ya moto. Oh mwasi na azana kimia na asi abenga ye na ayebi mwasi na ye na ayebi soki balamba ye ni balie ni mais bango en plus oza mwana mwasi te mwana mobali kisi yango eyaka pasi kisongisongi na yeba te kozanga mosala yango tv oyo efacilita bato ke loko obwaka motu ozwa nimero ne otiki makambo obwakelaki ye libanga okomi oyebisa ye bamonaki basala ye bango baa basentinele ya bato eh. Bayokana te kwani asengi liyebo mbongo zwa niveau ya bongo na moto akokomema. Osengi mutu mbongo mutu ake voyage ayei na ba occupation liyebo abosana kopesa mbongo abengi ye te eh aleka ate pe afingi liyebo yaya mutu afuti yo mbongo ne donc ti lelo bayokana na Helène te po na ye Helène Kalema mutu apekisa liyebo kokabele mbongo tango liyebo alukaka mbongo Helène na batu azalaka yo oza na place depuis kala Helène asala ba loyenge na plateau. Et puis baninga basala guerre mibali na mibali ba guerre kaka na ba basi Helène na mama na banka madame Yo na ela madinga mama na miya femme mariée na alliance na liboko madame ezala ta Henriette wana mwasi ya Rene Henriette Kajinga madame basala rancune basi na basi to mibali na mibali yo mwa mobali obanda osala ba guerre na ba basi na ndeni Oh, yango wana so okutani na moto na vie aza bien éduqué lokola Gauthier Masoto Manu Mwindo obika die merci po eza na sens te moto bato bazanga ba éducation no ela na rappele ozela no.